Bonjour à tout le monde, les amis Gilmas Ndekonabino, l'homme qui y a toujours des analyses qui toquent vrai, organique et peu bio. Alors, nangina lobela combat oyo, fali poupa anini a sali combat direct contre Inosbi. Ba o bazako comprendre ngo ba comprendre, o yazako comprendre te, ako comprendre kana na mikolo oyo. Combat oyo wapi? En tout cas, pour nous, na Muzindo ma yaba ya sije oyo, Blaise Simba na niveau ya Thaïlande, na pecho bambote ya trop, bo partager vidéo, bo s'abonner massivement, bande konangai, oyo bazana posa ya koloba, ba commentaire ezanga te, bande konanga ba ya na Jobour, ba Cédric, Temo, ba bino batu tout, le coach Biol Mundabi na niveau ya France, na pecho bino tout bambote, Jessica Djenga, na niveau ya Londres, en tout cas, on est ensemble. Kumba o na zako lobela, eza kumba makasi, obino boza ko komona te, boza ko komprende yango te, me biso batu yoto zako tala makambo na ba vizyo mususu, yango to lobito analize li kambo ango paske, bo komprende makambo eza ko tambola deja. To oti komona klip ya animation, falipu pa animation, paf, kotoyo, nono ya Reboye na nani na Inosbi. Soyo to koti na nenge makambo za kotambo la kote visibilite na YouTube. Inosbi azo beta ye, azo kende makasi, azo kende mwa na vitesse koleka animation ya Fally Ipupa. Koze sika oe salike kombaye kota, kote ya Fally Ipupa bamoni ke pechi oyo nefo pale ke labiso boule. Yango bomoni ba kreye eloko oyo eko sala neti base po batu ba kipe Inosbite batala balobela Fally. Boule yango wana. Yango strategie marketing nyoso ya Fally Ipupa ba kreye system ya disque d'or. Disque d'or pe ba tie ba wane wana wane ba makambo na bangwana obo butanga ki deja. Ba tiango po batu olia kotala pe balobela miziki. Ya Inosbi contre Fally, batuba lobe la disque d'or. Bomoni panche oyo, Fally poupa beti, a beti panche po, batuba ta la ye mingi, bayo ke la ye mingi balanda ye, par rapport ya Inosbi. Panche ango wana, nani azayeko koprane likambo wana. Sika probleme oye tikali, oye botami, oye komi kokotia batu na confusion, eza compréhension culturelle. Pe compréhension intellectuelle. Soi to tangi parole wana ba mo oye kumama ki deja na nini na page ya batu wana soi botali yango penza bien bokomona ke eza eloko mususu te apart kaka promotion ya Fally Ipupa eza nango pe nini oyo eza neti biographie discographique eza ka bakambo ya discographie ya Fally Ipupa oyo bango ba présenté eza kutu eloko ya kala balobi makambo ya disque pe d'oro te mais telema ke congolais azama yele muke azo comprendre te ba ye na makambo disque d'oro disque oui Fally tolinga te franchement akozwa disque d'oro parce que vente na ye eza kokende malamu vente ya Fally Ipupa eza kotambola bien malgré ba makelele oyo asali yango azo sala yango pour pas pour rien parce que azo linga balobela ye na force akolobela ye eza na batu bazako ne kotala ye a force batu bazako tala ye azako streamer banzembo na eza kotambola sika Inosbi kote mususu ye ayena systeme ya chant ayena ba video kitoko bango ba monike koto eza makasi yango ba eko baluka na systeme ya kokosa lisusu ndenge balubaka kosa leka na makambo ya disque d'or bino batu bozo comprendre te yango wana nde ezalaki kumunene oyo Fally Ipupa afaki ya monte po akitisa Inosbi parce que ayebaki bien ke Inosbi azotike la ye lisusu tante makambo nyoso so bomoni ba depuis année passée soki Fally abimisi Inosbi pe azo bimisa. Soki Inosbi abimisi Fally pe azo bimisa. Bazo landa na semene moko bango mibale bazo bimisa ka banzembo wa même temps. Sika kote oyo Fally azo mwana ke mingi bazo ba, a kreativite na e kote
artistique ezo simba lisusu te kifo ko se voile vérité ezo simba te kolobate ke simbite ke akome mutu ya suka. Malgré ça, azaka numéro 1 Afrique francophone côté côté ka côté visibilité eza fali toko loba toko loba toko boya mais vérité yango wana. Mais ayebi azoyeba ke eza na gêne moko boya azako déranger succès na ye. Mutu oyo azako gêné ye penza na mikolo côté succès côté mupepe eza Inos B. Yango era mona ki faso Inos B azeko mata na nzembo wana faso ezo mata. Na ba communicateur oyo ya fali pupa o basala ka ba communication moko raté ba o bazako sala marketing moko ya nini négative bango ba eko tinda tamusu na ba Warner ba eko tinda ba nini ba biloko ya lu ya kala ere bango basali net update ba nini ba update kaka nini page ya fali kuna sika bango bazu capture ba tie capture ona ba tie et puis po basala basale lango ka polémique parce que nini vie ya fali eza ko baser na polémique makamu nyoso fali eza ko sala eza baser na polémique yango boza ko mona eloko nyoso soki mutu ya fali asali il faut ba memango na ndenge ya polémique il faut créer base moko bo batu balobela yango kaka mais lelo tellement que internet eza suli kamba ko sate pardon soki mutu penda afungoli miso akomi ko tala makamu ndenge za ko kende bokomona makambu nyoso oyo fali baza kosala ye eza makambu ya lukuta ebele. Eza fote ya fali te, eza fote ya batu oyo bazolinga balobela fali, eza na batu ebele bazolinga baswae, bazala baswae me. Eza na batu oyo bazolinga, nani kaka, doke fali ya yo kaka bango, balobaka kino, bazana posa ba visibilite conclusion ngina lo bazana posa ya nini ya visibilité bazana posa ya ba vie bazana posa ya batu batala bango ba et puis na suka sanza tala kaka bali ape yango zomo na bazome ma ba polémique o eza négative eza ko créer pe loko a bien te pendant la survie ya carrière ya fali pou pa eza ko bebisa parce que mensonge batu bakomi koyeba ki makamu nyoso ya fali eza mensonge yango sika batu bakomi ko se de baza ko se déconnecter malembe na makambo ya fali yango toza komona ke babese moko boza ko salema mais pona ngai nazana conviction ke fali ko zwa na disque d'or tolinga te ko zwa disque d'or parce que so bo moni batu ba stream ba nombre streaming na ezo matakaka nombre streaming ezako continuer ko mata c'est parce que batu na ye malgré ba nini ba base bazana objectif bazana ba motivation moko yo eza komema bango na niveau wana mais Inos B sika ye pe fois la muka ere azui punch ya boye fali ya beti ye punch penza abundisi ye penda direct sika Inos B toyebite soki oko répondre oko répliquer na ndenge nini parce que réalité est que fali ayepo na ko déstabiliser promotion ya nzembo na yo objectif na ezalaki a déstabiliser yo balobela ye. Sika est-ce que Inos B azalaki préparé na punch oyo fali ako beta ye? Est-ce que Inos B azalaki prêt ya ko retourner punch oyo fali ape abeti ye? Wana nde sika makambo toza kozela na mikolo ekoya parce que fali azalaki te makambo beta semaine moko e falaki abeta ye retour direct yango toza komona iperkite ofali abeti Inos B na lukuta ya disque d'or po batu balongwa na system ya nono ya ba challenge batala soki eza ya solo na fali pupa azui disque alongo alisale adi anini achange batu mentale bakende kotala disque na ye sike eza na batu oyo deja bayebela vision makambo ya lelo eza soki akokosa te disque d'or oyo eza makambo akokosa te soki mutu ake na YouTube okena ba Warner One oklike kaka okoyoka okumona makambo ba vérité kozala ti lelo par preuve bozomona disque nano bimite mais ngai naza koviki kya kozwa mais pona lelo jusqu'au moment où se parle disque nano bimite azipete banini ba makambo so mutu atangi yango bie eza neti biographie eza na anoke place ba komike azui disque d'or ba komite ba lobi pe ba nombre de ventes pe eloba mite donc makamwana eza lukuta mais objectif na bango eza ke kobeta punch ba pesa penda Inos B ku o ekolimu sa ye na activité ye fali atika la kaka wana
Yango ku yango wana ba beti ye. Soki esimbi bino nde boko mo boko tiaka ba commentaire na se ko laksa ete ku ya fali pou pa esimba ki o box ya beti nani inosbi ekoti inosbi. Wala to komona sika ba nombre ya ba vi ba nini ya ya téléchargement ya inosbi eko diminuer parce que embatunye so ba ki kote kota la ba disque d'or. Mais soki komba ngo soki box yango panche yango esimbi te tolo ba inosbi ko continuer na kaka ku vimba. Kuvimba kozaneti mtu bache levira zo vimba kaka c'est ça mandenge analyse ona moneli pona likambu oyo etali nini etali disque d'or ya fali pupa faso eko bimela na ndenge bimeli apren zembu na ye wana ezalake ka pona ko attirer pona ko mema komatisa pression na systeme ya visibilité komatisa pression na systeme ya promotion komatisa pression na systeme ya marketing. De eloko fali ya sali parce que soki ati kaka kaka boye batu bangaki babosa na ye batika lakaka na inosbi parce que nzembo ya inosbi ezako beta ezako cartonner penza makasi nzembo ya inosbi ezako lobisa deja batu a partir intervention ya rebo faso a nini savoir faire ya rebo na nzembo wana intervention pe ya inosbi na nzembo wana bafaso bazako e baloba non bankomba biloko wana ezo sekisa basi donc ezo sala pena kitoko yango sike falaki symbiose moko boye oye ko yako kasem nini promotion ya inosbi eloko ko yako ko détruire promotion ya inosbi yango ba créer makambo oyo ya nini ya disque d'or mais na ndenge ya lokuta so na ndenge ya logique so beti chite libre na sima obule abe ayaya fali abeti biso numéro fali abeti biso pena numéro munene yango boza komona ke batu ba découvrir makamongo pe elimwe ekaka 2 jours mu pepe ya 2 jours eleki nango ata soki mbutali kaso alobeli yango bino moko boyebye ke aza deja mutu ya fali aza na likambo oya ko yakolobate oye ko sala pena contre fali eza la Frank Stema bango nyoso ba Ken Pierre soki ba lobby makamu nyoso eza a faveur ya fali eloko ata moko te bakoya koloba oya aza contre soki ba tie preuve mutu nyoso atanga lettre wana mabanini poste o bachaki na Warner bokomona ke eza rien eloko ata moko te o eza kolakisa ke nombre ba CD soki nombre de streaming elakisa eloko ata moko te yango pe makambo ya disque d'or lobeli yango te alors to tika ba divagation mais eloko moko na zo lobela yango te le make ye bat ba ndire batu aza mingi interesse na makambo ya fali yango na za kumona ke satamu se kozwa pe ane mususu ekozala ne mais akoya kozwa parce que na niveau ya Afrique centrale aza musicien oyo aza moi aza populaire makasi koleka ba musicien nyoso apui bango na industrie baza ko bundela penda Afrique centrale wana mutu akogere yango bango mibale baza pena na course au pouvoir en tout cas pona ngai c'est ce que nangaki na partager na bino soki eloko akoloba eza ba correction ba eza ni clavier za kaka wana pona bino ba commentaire kozala kitoko kuyamba alors bo continuer ko partager bo s'abonner na chaîne oyo ya Chronique du Net TV et puis bo liker vidéo. À la prochaine. Bye.